N'ai jamais été amoureuse comme ça. C'est avec toi que je suis tellement amoureuse. Peu importe de tempête, peu importe de difficulté. Ta femme t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Je regrette jamais d'être ta femme. Je sais que Nzambe akosanga te. Et je regrette pas. Le papa de mes enfants. Omoni nga na Kinshasa, ata yaka jichaka bo. Famille na ngai emela ya mutu te na Kinshasa o. Eza te. Moto oyebi soki efani kutu bapredotaka ye te, predot na bakupredot te, mais famille evandaka, basololaka, jamais aza te na Kinshasa. Satan akosanga na niveau moko. Satan oza motema mabe. Satan akosanga, atielinga kaka dollar, atielinga kaka commerce, alakisanga nzela ya libala te, parce que Satan n'a pas voulu que nakwana na mariage. Nga aza va bato oyo omoni biloko mosusu elekaki, c'était, c'est pas physique, c'est spirituel en fait. Nga aza kasa bato oyo diable atikala olinga te ke navanda na mobali, ke nabala, bapeselanga mbongo. Naza kasa bato wana que diable apermettre ke nazala boye. Andima na ye ke nasimbaka dollar, mais libala na nzela nanga ekoleka te. Otela, quand on priait pour le jeune sœur mpona libala, nga fo batelemisanga na makasi: "Telema, kende, olingaka libala te, mwana oza ntoki." Tondi natikala kondima yango te. Vous êtes sur Top Media TV. Nous sommes, bon, de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs, vous avez compris déjà notre première partie. C'est la surprise au rythme de notre rubrique toujours, ça se passe comme ça, on essaie un peu de gérer les émotions. Et heureusement qu'elle s'est déjà habituée dans la circonstance et les arts du jour, ma caméra. Elle, c'est Fanny Massoudi, FM. Oh, l'autre solution, la biso pas. Question pour nous de partager encore l'expérience et un parcours. On va les faire avec beaucoup d'attention. J'espère, je crois, de partout où vous êtes, vous allez nous motiver. Et ça, la biso bien. De part et d'autre, benga papa, benga maman, on va commencer l'affaire. On va commencer vraiment l'affaire avec beaucoup de motivation. Parce que bosengaki ye, bolukaki ye, Fanny, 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 Fanny. Il y a tout le monde qui en parle, mais les autres ont pas précision, pas naïe, tout partager, puis je ne sais pas trop naïe. Maman Fanny. Pas Daniel. Une fois de plus, ça va? Dieu fait grâce, ça va. Qui met dans la roue, hein? Ngolu vraiment. Les hauts, les bas. Na rythme kaka, papa. On arrive toujours à surmonter les épreuves. Vraiment. Toza na rythme kaka. Nzambe ya le réserve de l'Éternel à nous ça la fin. Ebenezer. Jusqu'ici. Ebenezer. Donc dans le bon, dans le calme. Kimia. Moi mikolo, Oui. vous avez moi likolo likolo et de l'eau moi posé. Oui. Vraiment. Nzambe azosala ngolu sa Nzambe sa ngolu. Ngai oyo nga vraiment nde naza boye po papa Daniel so baolobela la grâce moni ngolu soki mamo ngolu nga, donc naobikaka na ngolu so ngolu te. Fanny la grâce. Oyambi ngai te. Kombo na mama ya baptême, mama biso babenga na nkombo ya Dasa Étoile. Kombo nanga baptême yango wana, ezala yango wana. La grâce nga so alobanga te Étoile. Étoile. Adasa. Adasa. Kombo nanga ya vraiment ya baptême eza la grâce, eza ngolu. Voilà. Masudi, Komboga ya Mboka. Masudi, nom de mon père, fier de ça. Le nom de mon père, Étienne Masudi, paix à son âme, garant de la nation. Kombo vraiment ya papa na nga, nalinga yango makasi, me koleka bakolo kombo te. Biso ozala bapirate, bakolo kombo eza bapapa. Bapapa, donc bino bozo Biso ozala bapirate bana, mais tozala fier nango. Je suis vraiment fier ya porter kombo wana Masudi. Quand on m'appelle Masudi, namona directement mon père. Namona papa biso. Fanny Masudi, mwana papa na bango, mwana mama na bango, leki ya baya na ye, yaya mpe ya baleki na ye, hein. Oui. Otoyebisa biso ake papa akufa, atika biso, je sais pas mpe mama soki mpe Oui, papa atika akufa, biso. Papa akufa depuis 2014, hein, ça fait longtemps. Wana circonstance nini? Papa biso abelaka. Olingo esala ngo bebesaka papa biso mpe. Je suis fragile par rapport à mes parents. Papa biso akufa 2014, papa abelaka, tozalaka na clinique universitaire. Papa biso abelaka 2 semaines, hein, 2 semaines akota ndako te. Deux Mon père a semaines. tombé, c'était le 9, nabosana yango te. Le 9. Le 7, non, le 7, le 7 décembre que mon père a tombé, asalaki crise na epa grand-mère na biso akufa mpe na Matete. Azalaki vraiment à bonne santé, c'était pas que abelaki, non, non, mon père était à bonne santé et puis asali crise, malaise ka boye, asali crise. Na crise wana bayemema ye Saint Joseph, tellement ke ngai nazalaki na nazalaki déjà na esika moko te, azalaki na Matete pa grand-mère. Babengi nga, toye Saint, toye Saint Joseph. Saint Joseph, en tout cas na Saint Joseph tosalaki 5 4 jours, abibi ba 4 à 3 jours. Tomati clinique universitaire. Donc mon père akufaki na clinique universitaire. Donc akufa akweyaki le 7, akufa le 20 décembre. 2 semaines juste na malade. C'était pas qu'il abelaka, non. Donc 2 semaines na malade. Donc depuis papa biso akota Saint Joseph ti le jour akufaki, j'étais toujours avec mon père. Donc ere papa biso akufa, nayeba yango, nga nazalaki na nsima bamort na morgue. Ye azalaki abanda odéranger nga, atina kaka Fanta. Faut nake kaka komela parce que nazalaki ne à tout moment, à tout moment. Donc nakita kaka na, donc nakenge na nsima, c'est comme si ando boya nga namoni ndenge aokufa. Parce que nazalaki ne à tout moment. Ando moloba ngo nga aza mobali no. Nga aza mobali no te. Donc nga aza mobali na te boye, tozalaki ne à tout moment. Et puis ntango nakei na nsima, donc ngai bapapa leki na nga, napesi ye mbote, Teo Mansudi na Claudie akufa mpe, bapapa leki na nga nde bazalaki déjà, bazalaki wana. Babonde boya olakisangaki, bande boya oyesangi papa biso akufi. Ezalaki ta ba 10 minutes, nga nayeba ye te. Et puis locataire na biso ya Limete ya imprimerie akomelanga mbamo mes condoléances. Namoni sikoyo na message, oh, mes condoléances. Taka sikoyo oza na hôpital, obaluki na nsima mpo mela Fanta parce que je n'avais pas mangé. Bakomelanga mes condoléances, c'était terrible. Naokango na téléphone, naoya, nakuti papa baobimisa ye, baokende na morgue. En tout cas papa lengisa babaki basala yango rapide. Ngai namona te, naloba jamais okota bongo, faut namona père nanga. Je suis un peu dur, hein, des fois je suis enfant unique de mes parents. Nabi jamais, papa faut bofungole na nsima ye. Baboyaki vraiment, bazalaki catégorie, baboyaki, bayebi otika ebongo te. Nabi jamais, nazalaki na clinique biso mibale na ye. Donc faut bokotise kuna, faut nga nasimba ye, nayeba ke akufi. Docteur mo azalaki wana, banda olinganga mingi, ayebisinga bi te, botika ye nona père na ye. Expérience moko très difficile, difficile. Nakoti, nakoti vraiment ko nayebisi bango batika nga nona papa. Banda okei na ye déjà, batelemi couloir mo ezalaki wana, bapusi corps na ye vraiment. Nafungoli ye drap, nafungoli ye drap, nasimbi ye. Mais c'est pourquoi tu as fait ça? Donc to nasimbi ye et puis na comprenant ete bango bato bakangi nga, j'ai réagi. Mais ande papa bakotiaki na mort depuis, expérience moko difficile. Kande tolobi Nzambe kanda koconsoler mitema. Donc nga so namoni moto aolela, naoka mpasi na kati ya motema na, parce que j'ai passé à des Tu connais bien l'affaire, vous maîtrisez bien la situation. Et après un moment, maman partie. Après un moment, maman kufi. Eh, difficile encore. Après un moment, maman kufi. Naoka mpasi mo, nayebi te. Donc namona lokola mpasi mo ozalaka da na mpasi na pota mo boye, siko bazwika mbeli batubi yango. C'était encore difficile. Donc mama, donc siko difficile, difficulté oyo nazalaki nango mpa papa ya biso, naloba expérience wana, parce que c'est pas que bapara bato mosusu balobaka olinga olinga papa bino makasi koleka mama ya bino, c'est faux en fait. Mais papa sikoyo aza motu moko boye na vie na nga. J'ai toujours regretté mon père, je regrette aussi ma mère, mais papa biso sikoyo na regrettaki na sens que mama so andotelemelanga babiloko mosusu ebanda oleka. Mais chez mon père, donc mama biso Etienne obebiselanga mwana, bango bando ba Etienne nde moto obebisa afani, parce que papa biso eloko mo eleka te kuna ya boya. Nakoya bo ata na problème ya 10 000 bale na motu daniel nakino mpo papa ya biso yaka na kosinyeka niata biniata niata. Donc ye amona grandeur ya likambo na nga te. Donc so il suffit ka na ya ngai papa eloko vraiment osala papa moni. Donc il suffit ka na nalobaka donc Daniel nasala affecté. Ti kotaki eleka te, ayebisa ndo ayebisanga bi yo olela so nga na kufi. Eh, mon père me disait, c'est moi nazalaka fragile na ma ya miso na niveau moko nakoka, nazalaka sensible na likambo en fait. Depuis bomwana na ngai, quand je prie, je pleure. Déjà bato nyonso bayebi ngai, eza bandeko na nga, bato na nga, olelaka nini au juste? Eza sikoyo nature na ngai, nakoli bongo, nayeba te. Nga mona tuna Nzambe, Seigneur, pourquoi ça? So na na présence ya Nzambe, dès que je commence à prier, je pleure. Donc so soki nauti prière, oyebanga kaka na misu na nga. Omona kaka ke o misu na evimi boye poani sikoyo bandeko na bayoso auti osambela. Et avec mon père, c'était quand j'ai prié, so naosambela, naolela, eyeba akoti na chambre, yeba afukami, abandi olela. Oh. Eh, ye, ah non, repose en paix là où tu es, mon papa. So oyokaka bato, oyebi ke nalingako na motema. Ye mpe afukami, mo olela: Nzambe, mwana nga alingi nini? So na sisi fani, ozolela nini? Loba nga papa na nasalela yo. Olela mpo nini? Nayebisi papa: mpo nini? Nabi te, yo okoki olela te, likambo nini esala opasi makasi olela boye? Nayebisi papa: rien du tout, na nde osambela. Nayebisinga te, nalinga kolela te, nalinga omona même chose te. C'était difficile chez mon père. Après moment ya kocomprendre ke eza nature na nga, sikoyo ando benga: tala zoba zoba, kala mingi talinga bando olela, so likambo kaka batala kala mingi talinga bando olela. Donc comme ça avec ma maman, maman na nga, ntango ayaki kokufa, c'était difficile. Mais est-ce que ya père na nga, na ndo omonaki lokola na osimba so elongi te, parce que nyonso nazalaki nango na départ ezalaki père na nga. Nga ma respecté badio kala kala te. Quand tant père na nga dai, nga ma tant père na nga azalaki dio. En tout cas so oye okeno. Donc entre père na nga na dio no, mpona nga père na nga, mpona yebi ke kuna ye moto alesa nga, ye moto alatisa nga, ye nde moto aye partenaire, sponsor na nga. Donc so mo ye vraiment entre okende na yo. Mais ntango papa biso aza te, na comprene vie. Heureusement nayebaki koluka kwanga ntango ye aza nano na bomoi. Et puis maman aye kokende, expérience moko très difficile wana. Bandeko bwana, bamare na bino, bobatela bao ntango baza, batela, yoka ye ntango aoloba, parce que ntango akozala te, un moment donné ezala compliqué. Très, papa, très compliqué. Mama leki aza mama leki, mais maman aza kaka mama, parce que oyo ya yo moko, bakongo balobaki kiaku kiaku yanga moni na ndolo betiena na ndenge osupporte nga. Ton Claudie ya moto onte yo aire moko olimbana yo mpo olekisi mboni boye, mais papa asalaka abi te. Aire moko ozonga ne tanke papa, mais tiene aire moko aloba te, ata te, botikeka. Donc omoni que, mais gloire à Dieu, Nzambe apesanga libota oyo bayambanga kaka nde naza malgré badifficulté. Bayambanga mpe. Mama kei na ye na 2000, kaka ba 2000 wana ewumelaki te. Bapapa na bakufa mama kale. Donc après natika na Margot. Comment est-ce que tu vivais déjà expérience ozalaki nango ntango ozalaki avec baparents, papa na maman? Ezali différent, papa. Ntango otikali sikoyo? Eza différent makasi, batro eza makasi, trop eza makasi. Parfois je pleure beaucoup. Tu étais trop habitué avec Margot. Trop. Elle a eu quand En même fait, le temps. Margot a comblaki. Daniel ngobetisa makambo balipasi pasi. Mwa moke kaka po tolobala Oh, biso. Daniel. Parce que Margot, vous avez en quand même fait, sur la Margot, hein. Margot, en Tu fait, rappelles encore na Margot Mont-Ngafula. acomblaki na Salongo. Na Salongo, voilà. Epai na biso na Salongo, acomblaki badouleur na nga. Ok. En tant que grand-mère. En tant que grand-mère, en tant que Margot, ça côté papa, camarade. ou côté maman? Maman. Margot moto aboti mama. Donc étant que camarade, parce que Margot azalaki vraiment mère ami na nga. Quand j'ai un problème, ata likambo ngo esanga mpasi ndene, soki ala mati na beteli ye modele, ominimize yango, olakisanga ke ngai na motu ya koleka likambo wana eya nango eloko te, napesa yango kaka temps. Donc bamaîtrise de soi mingi nakoma nango na vie eza baconseil na ye, parce que moi et ma mère tobanda osola, mais pas comme Margot. Margot na bando bombela eloko te, eloko na obanga mama, me ye na oyebisa ye: Margot, tala motu boye, tala motu boye, aya nga moko kosola na ye te, kosala yango te, kote okosala yango te, eloko boye kosala yango te, eza malamu te, kotala mbongo te, tala avenir na yo. Moni babiloko pa Margot. Nayebaka nakoka kodiscerner absence ya Margot te, peu importe son âge. Oui, parce qu'à un moment, Margot soit atiki biso. Ya Margot nde elingaki komisanga liboma. Les deux parents bakei, batiki yo pa Margot, après Margot soit Ya Margot ma nde tala, Nzambe aza bien moko, lebiga nayebisa yo, lebika na biso, Nzambe aza bien na niveau moso. Nayeba Nzambe ete avant départ ya baparent na nga na départ ya Margot, nga mona ngai nakende, parce que nga nabela na baniveau moko. Lebika moninga, nazwa basoin ya estomac ti libanda mboka, ti libanda mboka. Voyage mo nakenda Turquie, nakenda ma traitement, nakenda vraiment. Yango na vie, ata moto mosusu asali yo mabe, tobosana na bolamu ya bato te. Nga vraiment osentir que bafuteli yo vraiment mbongo boye, oke ma Turquie libanda, okezwa soin mpona likambo ya motema, famille no mpe te, parce que okomaki na baniveau moso, ovandi so oraisonne, osentir que motema et donc ezoki tellement osentir osali ulcère du cœur. Bato babelango bayebi, mais bato bamonaka boye molia te. So olie biloko evanda na estomac te, faut ebima. C'était difficile, très difficile. Donc départ ya bapapa na ngai, ya mama na nga ya, donc nazalaki na choc moko, nazalaka na estomac moko, mais avec de prières, avec de traitement, bato bosunganga, merci, et particulièrement na yo moto obimisaka mbongo na vraiment, je te salue toujours. Nalobaka Nzambe alola pambola ata bana na na nsima, bana na Nzambe akanisa sacrifice wana. Ça va, ça coûter beaucoup d'argent et Nzambe vraiment abikisanga, parce que yango nazala so moto aotia estomac, naleki na mo Patricia nga bi yo otia estomac wana, mbongo te, kokufa, oza na eloko te. Estomac eza malade ya bariches. Bato mosusu ko bakoma soki estomac ezosanga mpasi, ezomona yango bien. Non, obeli yango nde ya bien te. Ntango okobela yango ya bien, odépense nde dollar, oyebaki eza malade ya bariches. Donc eza eloko moko ya bien te makanisi, mais na ngolu ya Nzambe, Nzambe alongisanga na babiloko wana nyonso. To lelo na tenir micro boye, c'est parce que nayebisaka Nzambe so oyo te, mosusu aza te. Voilà, nayebisaka Nzambe so oyo te, mosusu aza te. Les choses évoluent pas mal déjà. De l'autre côté, ozalaki na baparents, baparents bakei na bango, mais wana ezalaki wapi déjà? Natif ya commune nini? Papa Limete. Limete vraiment, troisième rue, Révolution 853. Et le rue 853 ezalaka papa Masudi toujours. Donc Révolution 853, nga na mama mwana. Limete maîtriser histoire yango bien. Tante na nga te, eleka père na ngai. Makila ya mai te. Ma père. Makila ya mai. Makila ya mai te, ezaka makila. Donc troisième rue, ba mama aza mwana Yolo, mais mpa na bango koma baza bato bana Monga Fula, mais mama mama na nga vraiment bana Yolo. Donc c'est ça, papa vraiment Limete. Donc Limete. Nga sikoyo naza mwana nomade. Ah, ozalaki en mouvement. Naza mwana moko, nazoyebi soki vi nanga eza taka nazosala enfant unique. Nga otanaka naza aleki te, naka lokwa moyo ebimi. Ozalaki mpena capricieuse. Nayebaki okoma wana. Donc nga azalaki na ma campagne epa napesi ye mbote, maman sénatrice Bernadette Koyimafuta, azalaka gouverneur na ère ya Mobutu. J'étais là-bas, nakola epa maman. Après moment naye koke Monga Fula epa grand-mère, na epa grand-mère na nga, maman Sona, mère Sona. Bato nyonso tu bayebaki ezopela papa, nazotalaka yango. Bato nyonso bayebaki na armée wana, natangi kuna. Après un moment, nalongwe esika Omonga Fula, naye koke Gombe epa tante na nga, azalaki PDG na Camer Airline. Azalaki PDG wana, aza mama bana ya papa Bopesi. Après un moment bakabwana na bango, nazalaki kuna na ville. Après ville, tante na ngai na mpe ayaki kokufa. Après naye koya siko Limete epa papa, parce que moment wana papa azalaki te, azalaki na Londres. Papa azalaki na Londres, tante nde moto azalaki ana, azalaki pa tante na ville. Après nde nalongwe Gombe, naye koya sikoyo Limete, mabele mame. Ok. C'est là où vraiment t'as grandi. Classe vraiment nasali siko parcours na nga tinaki na classe na yo wana. Te, classe na banda natangi na Monga Fula et puis naye kotanga na Ngemba. Diplôme d'état ozwaki yango wapi? Diplôme d'état na nazwa na Prosper. Na Wileri wana, na Buta pa Mashimango, akoma lelo arrivera Kino. Machi frère. Ouais, ozalaki option nini? Nasalaki, nasala latin philo. Latin philo. Sur les orientations ya baparents, tozalaki posa? Te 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 te, nga déjà banda na ndokola, j'aimais beaucoup Chantal Kaniembo to nazalaki mokie. Ah oui. Mosala nanga mana atangela classe de yango ya micro. Je vais présenter des émissions, kozala ba débat, parler face aux caméras, c'était comme ça. Mosala nanga mana natangelaki classe. Yango nasalaki littéraire na secondaire, après na humanité naye kosala latin philo. Après nga beta 60, 58. 58. 58. Mais impression papa ezali comment? Aboyaka ngo. Asepela te? Asepela te. Papa tozali mayele makasi. Vraiment, mposo bato mayele makasi, ando benga nzo bazoba. Mpe nalia papa biso mwa minerval, bafraka mingi. Oye papa biso ifasi nalia, bakoza ata 400, nga na ye kuna 1000. Bakenda ne te, eyebelo papa biso ndebisanga. Aujourd'hui nakoma opesi raison, andebisanga: omoni, ozolianga mbongo te, ozomiboma yo moko. Olobilobi omonake papier ozo néglige na eza important. Nga na ozala te, bandeko, so bozwi opportunité ya kotanga, baparent baotangisa bino, tanga. Lelo nakoma mpona papa, nakoma opesi raison. Très important. Très important. Fai nasilisa na nga tema nalande kaka nga nde naza na défaut, so nakangami na eloko papa, ata bolobi. Ntongo nakomi na maboke, nakomi nanga na GD vraiment na ifasi. On va arriver là parce que tout brûlé. Yango nga maboke, papa Fredi, limbisanga na kosala kaka. Ozwi diplôme d'état na yo na latin philo, après osali bacontinuité. Nake ifasi. Choix ifasi mpe kaka yo moko? Nga moko, papa bato te. Naye koyebisa papa nga alingi ifasi, alobi ekende kuna mpesi ba journaliste babimaka. Naye kokende ifasi, papa, nabandi ifasi première, deuxième, e nabimi ate ajournée, nabima bongo, nabandeli nyonso mpo ani l'exposé, nazokoka te, soni nde. Copine nanga moya kotinanga bi te, bato ya théâtre baza na baexpression moko basalaka kuna, baexercice ya kolongola soni. Yo oza moto ya soni, kende kuna osalaka baexercice wana na ntongo, okolongola na soni après un moment. Eh papa, nga nakenda, natingami nanga. Non, mais à ce temps-là déjà, quand nous là, qu'est-ce que les parents remarquaient à toi? J'ai d'enfants, j'ai d'avenir déjà. Famille azokola, ba parents ba remarquaient nini? J'étais trop timide, hein. Ah. J'étais trop timide. Moi, timidité. Ba parents na nga ba remarquaient déjà que nalingi makambo ya kokita mingi commerce. Na bandango moke, papa. Papa biso so banga yo olingi makambo famille mama ya bino boye, mpo papa biso koza bango balinga mama commerçant te, bako nga bando oyebisanga papa biso soki yo bakongo charlotte abebiselanga mwa bakokola bino, babebisa yo. Anolinga yango te, papa andolinga te, nga na bando tekaka. Papa mpo na ye eza te nasisa classe na nga, naza na bureau, naza na plateau, na représente émission, naza na chaîne moko, c'était ça. Mais azalaki un bon père. Ntango naye koyebisema bato théâtre, aboyaki mpe te, nayebisaki nga seulement combine yango na classe, mais nga nde nakotisaki négligence. Ok, okuti négligence déjà de l'autre côté ya ifasic. Oui. Osali ba bamamno nyonso, baexposé, ozokonsaye parce que ozalaki la frousse et nayaki na lumière. Groupe na nga liboso nayaki ezalaki na te, liboso nakendaka na papa président Caleb. Déjà ezalaki na ndando napesaki yo motivation, comment nini? Copine na nga Gisèle Tambwe, gros bisous à toi. Maman Gisèle. Tozalaki na ye na ifasic na Alice Ngalula, copine na nga, bayebisi nga nao nakende kosala théâtre. Théâtre. Et puis to na bandi, na bandaka direct groupe na nga, vraiment nakotaki na bandi osala. Mais entre temps déjà yo moko na ndenge ezalaka na ndako, t'as eu quand même le temps de voir les gens qui passent à la télé par rapport à Nzela théâtre? Te, na ndako na biso déjà même te. Na ndako na biso na pendant penser te, sauf que nalingaki ba basérie mingi, nalota ba Sous le soleil, ba Top Model, ba 60 Beach, babiloko wana, nalingaki basérie mingi. Nazalaki, mais so nalobi noke, nazalaki trop amoureuse ya théâtre, mais bacopine nanga baotalanga, balobaki efani akosi, nazalaki vraiment amoureuse ya théâtre te. Plus je mets de séries et surtout la musique. Voilà. La musique là, vraiment j'adore. Baconseiller yo, bayebisi yo no yo bafolongola frousse? Naya kaka na idée nalongola frousse. Ere nakomi. Donc théâtre oyo ya yo wana ezali mpo olongola frousse? Longola frousse, papa, nasalakisa makambo na ngai journaliste. Nasalaka makambo na ngai journalisme, théâtre ezali ngai na motu te. Ntango nakomi na théâtre, nasololi mpe na chef Géri, Géri Matondo, azalaki Géri Tsumbi, pardon, aza na lumière ti lelo. Nasololi na chef Géri, après na Kini. Choix na yo ezalaki directement na Nana Lumière? Nana Lumière, oui. Parce que? Je mets Nana Lumière parce que Nana Lumière, basérie wana ndosepela na pauvre Larissa. Larissa Kaniki. Pauvre Larissa na Planète la Japonaise, azalaki miso moke. We Planète mpesi oyo bango te, soki olanda émission oyo, nandosepela na bango. Et puis na mama présidente, nandolinga suza nde abanda oloba, nde alobaka. Donc asali Nana Lumière, bafille mpe bazalaki na très propre, c'était vraiment bien. Nde na ndokanga bi te, nakende nga groupe ya Suza nde naye kokende na makanda ma nzawi, naye kokende na suka mire, nake mpe kuna motala bato ebele. Nakimi soni na ye so na soni, nakota groupe wana na soni moko, me basilisanga yango. Théâtre esili so soni. Comment était l'ambiance déjà? C'était bien. Maman Souza de Monica. C'était bien. Leader Gwes. C'était bien. Na raisonné susu. Nakende nakuta ma présidente te. Nakuti kaka baorépété, nabengi chef libanda, nga chef naye kuna kota, ayebisi nga foya na kiti rama pepe liplika nga na nioka mafuta badroit. Chef mpe répétition esili, chef aye na terrasse na nga, nayebisi chef, chef, nga nakoka na te, nakoka soni chef u na terrasse wana boyo théâtre yango osa soni ndenge napesi babilo na nga basenga wana, napesi chef, ayebisi nga yaka répétition. Naye répétition, tondo répété mardi, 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 naye mardi répétition, papa Daniel. Jeudi babenga na tournage, nakomi na tournage, bangi bafigure nga na kimi caméra, bangi bafigure na hôpital mapanta, bobenga mwana nakotaki ana yo tourne nga na tourne infirmière na hôpital, nakimi nanga. Après na suka nazongi mpasi tournage ezalaki mapanta, yo uti wapi? Tala mwana wana aza mokie na ye mwa mokie mince, yo mwana oyo babengako nenga mapanta, nakosi ye kaka, Gérard comprenait ke nakimi. Toza na cameraman na biso basira na Mailo Mbumba, azalaki na Congo Web, histoire eza molai pardon. Azalaki na Congo Web. Sikoyo nazalaki na défaut, nazokola mais na banda omema tala baminusa minene lokola mwana mo ya roi. Théâtre mode basekanga baminusa minene. Makambo déjà osalaka na ndako, omomema ngo sikoyo na place. Nazalaki sikoyo concentre, nakoli mais nakoli électroki bébé buzoba. Nga théâtre esunganga mpe na bebele. Non, ya mona bapapa leki nanga, batante nanga batindeli nga, banobenga wani baCD, badisque complet oyo notya CD na kati, etunaka olati na écouteur, omwana elati nso na ye yango. Bana Gombe bakoti théâtre, Nzambe nanga, omona nazali na babiju nanga moso na ye boye, bato bazali mikolo balongolanga, longola pesa so totourne nango, olati kotourne te, olongolisinga omona batourne. Mais j'aimais bien leader nanga. Un moment donné nakimai na bande na nsuya te, nayebi na nga chef nga nakokoka na ngai te, bazomonela nga kuna, bazolobaloba nanga. So nazongi na ndako, napesi bandeko nanga, mpo biso ozalaki lycée pa biso ozalaki ta ba 30 filles. Nekosa bango abi Nancy Maki Bibi kuna balongo basi kuna ebiki baosaka na ngai ndenge nalobela bango mabi, nabi nakokoloba te, nazokokoloba te. Ngai na mwa mosala na nga awa, atekela nga bango kuna, baotelemisa telemisa na bakiti, nazokokoloba na bango te. Babi mpe ma théâtre ancienneté contact mwana aloba naye kokoka te. Ngai ngai nakobenga camarade nanga nde nakokotisa Ester, Ester Faida, kosalela fier te yanga nabenga mpo ya théâtre. Naye kokotisa camarade nanga mpoza lokwa magenia na ngai, soki bosakeli nanga Ester akobunda buzoba, buzoba eza non non, belle expérience. Un moment donné, leader na ngai koyebisanga bokima pwani, bato omona ebele baza art, so osali opersévérer wana wana art, oza na art, lobilobi ye mpo kokodiriger bango. Linga mosala osala yango mpona bato te, osala yango mpona conseil wana kangango yango mpe nayebisa bana nanga, osala théâtre mpona motu te. Donc motu oyo ekokuta koki indisposé te, loba mokolo groupe indisposé, mais soki ata chef pesela ye rapport pa mokolo groupe. Donc c'était comme ça que maman présence nanga moto nga nde basalaka scénario, ndenge badirigeaka, nde basalaka recrutement. Belle expérience. Voilà, balakisi nyonso wana. Estambikila Bibimu Suza de Monica, respect au guide mokonzi. Ok, bon séjour à Kinshasa. Bon séjour à King, leader nanga. Bokutanaki? Te, tokutani te. Comment? Tokutani te, mama aza na makambo ebele aye kosala, ngai mpe occupation eza ebele, mais non, nake te ti akende tomona. L'absence de sa fille déjà, la présence na ye, ça dérange pas? Absence? Absence sa fille pembeni na maman na ye, ezodérange te? Te, ezodérange te. Déjà leader nanga tokomama tosola. Comment est-ce qu'il meurt déjà sur place après te mama bosana bana te, Daniel. Omoni moto aboti bana na ye, yebi moto aboti bana na ye moko ayebi ke mwana boye aza place boye, mwana boye aza place boye, aza boye. Kozala na mama esika moko, kolia na mama, ezolakisa nango bolingo te. Mais absence déjà ya maman, présence na Kinshasa, mais Okutani te, ça Aza dérange na pas. makambo azosala, papa. Est ce que eza Mais la fille- eza voyage? est-ce que la fille Est ce pas que oyebi comme- ke mama asali 10 ans azalaki na mboka te? Mais la fille a Est-ce que beaucoup maman, ça accompagné existe? maman te. Mama akendaki na 2022, si je me trompe pas, 2022 ou 2020, 2022, 2018, 2012. Mama ke poto entre 2012, 2013, eza na biloko wana nde mama ke 2013, je crois, et ça fait 10 ans que leader azalaka na mboka. Vous gardez toujours de Soki bonnes aye relations. 2 semaines, oyebi makambo azala nango. Vous gardez toujours de bonnes relations. Bonne relation, c'est ma mère. Pourquoi? Parce que ta mère vraiment na Kinshasa, bokutani te mpo makambo eza ebele. Ah, nano akie Mais parmi te. bamakambo ebele na yo, boza na kati, non? Nano akie te. Ka na temps moke aza nango, faut asala bafilm. Na temps moke aza nango wana, il faut akende na akipe makambo ya famille. Aza mpe na belle famille. Ka na temps moke aza nango, faut agérer temps. Nono akie te. Ata soki okende lelo na 17 heures, miso na 15 heures, tomona. C'est vraiment ma mère. Toi, ça te dérange pas? Ça me dérange pas. Sérieux? Nalingaki koyane na Kinshasa elongola mpo amoninga te. Yango nde elongola bolingo na ye te, même pas. Eza mpe na bamembre ya famille na nga propre bayaka mpe kini, namoni bango te. Mais tu sais que les gens nous comprennent, non? Na ndako baotala na bino ya ça va Te, pas. eloko te. Déjà moi, nayebi soki moto alakisi nga art ya un moment, nga na leader na nga tozala esika moko ya ovanda, esika moko ya olala. Mais, Tolamuki. mais par rapport à l'histoire, par rapport à notre viva, il fallait tout le monde entendre l'aéroport au ya ma maman. Te, en tout cas koya nde ya mama, le jour ayaki, nayebaki te. So nayebaki na ngai naza na aéroport, na ngai nasasa bapolo. Donc communication entre filles et Nalingai mère, ezala nasalisa. lisusu te. Ezala te. Ndenge ninga nabalaki, mona Nana Lumière ezalaki. Nana Lumière eza ndako na nga. Chef Géri, ndenge aza bongo, ayebi badebandele, bayebi abalolo, bayebi Nana Lumière, c'est ma maison. So nayebi lelo nde naza boye, nakepa leader na nga, obenga nanga te. On peut être représenté physiquement, mais peut-être moralement, moto te. Nani yango yebi? Sino moralement aza te. Ngai oyo naza deux personnes te. Naoyesa bino ke Nana Lumière, Iget Tambikila Bimi Suza, Alliance Suza de Monica. S'il faut dire un mot, na Suza, t'as la biso peut-être à passant. Bino Okoyebisa bolingaka nini? Caméra poani. Okoyebisa nini? Esala mpe quand même bien, malgré depuis aye Kinshasa, omoni Suza de Monica te, waza mama na yo. Nayebi mama place aza Okoyebisa. loge te. Est ce que mama so abengi nganga na okeboyo otala ye? Comment est-ce que la fille a sa maman eyeba place azologe? Aza na makambo ebele, papa. Makambo ebele ezo se permettre même koyeba place Te. azofanda te. Nano ake te, tokoyeba. Bato mosusu babengi bango kaka. On peut dire un mot? On peut dire un mot? Maman, je t'aime beaucoup. Bon séjour à toi. Makambo nyonso ezala malamu. Ozalaka mwasi ya makasi. Malgré tozomonana te. Ozalaka makasi, loin de Dieu, près du cœur. Ozalaka na motema. Malgré tozomonana te. Azalaka na motema. Tosolaka déjà, nasala numéro nayala biso na baconversation. Osa makambo azoya te, mama mpe atourne bafilm. Aza mama, aboti ngai déjà. Ngai kutu nde naza boye, fierté na ngai eza kaka so batali ngai, babike wa oti basuza. Ti lelo naleka na nzela, babenga ngai tala actrice Bafilm Asuza. oza te. Ah, abwa mitema mabe. Nana Lumière ebandi na bafilm kala te. Okomona ngai na kokende na kotourne ti otikala olukela babiso makambo na mama. Là, c'est Merci ma maman. beaucoup, Suza de Monica. Maman, je Fanny t'aime t'aime beaucoup malgré Ayebi ke bokutani te. nalingaka ye. Ah, ayebi. Yo kutu moto oyebisa ye, ayebi ke Ah, ngai moto oyebisa ye. nalinga alinganga. Mais Donc nayebisa- caméra te, YouTube te, moto oyebisa Mais biso. nayebisaka mama ke ozwi ne tante. Ngai azwi tante. Mama nde aza na makambo ebele osala. Mais yo obengai mama, mama na babikaka na makambo ebele osala. Nano nabengi mama te. Oyebi ndenge ya makambo ebele osala. Mpo no ngai nake te. Mpona ake te. So akomi na posa na mama, obenganga. Merci beaucoup. Aujourd'hui, s'il Eh. faut dire merci par rapport à un parcours professionnel, Suza de Monica. Suza de Monica, déjà, So na merci biso na ye. naloba merci Malgré na boza carrière na boza nga. vraiment- Eza na émission nango te. Banyonso so babi batala eza te, balobaki alobi mpo aza te. Nga vraiment batala vraiment na baarchive na nga nyonso. Bamona Émission. bilobaka bongo. Soki batuni nga na carrière na yo, so oza moto osenga merci, Osenga nalobaka mama Suza de toujours Monica. Leader na nga, parce que ye azwi nga. Nayebi kosala scénario te, nayebi kojouer te, nayebi kose tenir devant caméra te. Ye moto alakisanga makambo nyonso. Eza groupe ya liboso nga na wuta, mpe groupe asuka nde naye kosala nde visionnaire. Groupe asuka oyo ozalaki nango? Kaka moko groupe ya nazala liboso nango mpe wana. Ozalaki nango. Eh. Après oki osala le visionnaire. Depuis 2011 ti lelo. Ezalaki nini cause ya 12 ans départ ya na kozala yo ya leader. otika Suza de Monica, okenda kosala le visionnaire? Toza na makambo ebele oloba awa. Nayebi. Ah, Biso mpe ah, toza na ah, carte temps monene ebele ezosila ya na incapacité. yango. Eh. Eza yango to enregistré parce que apparemment ozalaki à l'aise na kati ya groupe, ozalaki mpe chef na kati ya Nana Lumière, mais du coup yo mo ondimika okee na yo okolaki. Naza mwana, nakolaki. Oyebisi mama na ke mama abikende. Bon, c'est pas vraiment important ya oloba na caméra. Ah. Départ na nga, c'est pas important ya oloba na caméra. C'était compliqué? Oyo eza important eza que chacun de nous, omoni devant bato, motu na moto alingaka omipesa raison. Je sens des regrets, hein, mipesa maman. Raison te na likambo mpo nazala mwa malamu. J'ai plein de défauts, plein de défauts. Moto avandi awa amoto mabunga ebele, aya mpe moto ya motema malamu ebele. Moto avandi aza moto mabunga ebele, aya mpe moto ya motema malamu ebele. Mais t'as quand même le regret. Mais ya malamu na nga nga na vie, peu importe mes erreurs, non, naboma motu te, nakosala mpe motu mabe te. Yango wana nde ya motuya. Mais baerreur, lokwaka motu nyonso to ya motu, nasala mpe baerreur, nakokokosa, nakoloba ya solo, mais ya kosala Daniel mabe moke, Daniel akufa nde nakoka kosala. Wana baregret ya olongwana na lumière? Motu nyonso tu, séparation nyonso ezala facile te. Loba olinga moto wana te. Et le temps de parler avec Suza de Monica, maman, bon, nga nakoli nake, oyebisa ye? Oui, non, oyebisaki mama nga nakoli nake. Ouais, c'est bon ndeni. Edanoka mbaa moko. C'est pas important ya oloba na télévision, parce que so na bino aloba version na télévision, c'est pas bon. Parce vous gardez de bonnes relations? Très de tout bonnes court. Relations. Voilà, les choses Il y avait un évoluent. moment que il y avait vraiment de choses, non, il y avait vraiment de choses étant que maman asepelaki mpe te tant que maman. Parce que nga naza motu oyo na groupe, mama mpe azalaki na confiance na ye à 100. Koloba ke mama kokondimaka a départ na nga bongo, ezalaki mpe, ezalaki vraiment mpe malamu te. J'avais aussi mes défauts, baplace oyo mpe nga na mimonaki ke nasalaki mabe. J'ai appelé maman pour dire que maman, je reconnais place oyo ezalaki mabe, place oyo ezalaki mabe, nakokaki na kokende bongo te. Nga sikoyo nde bien na nga na réparaka. So nayebi ke nga nasala ye mabe, je dois réparer. Eh, c'est Pas ma quand même mère, de tort peu de faire importe, peu importe oyo eza mosika to aza besu, ça restera toujours ma mère. Les choses évoluent. Ma sœur. Les choses évoluent toujours dans le bon. Neka ezalaka esalami, esalami. Après Nana Lumière, se motiver okesala na yo le visionnaire. Dans le visionnaire eyaki da naza Nana Lumière. Oza na kati ya Nana Lumière? Oui. Mais osali le visionnaire. C'est quoi l'idée d'abord? Ezalaka na le visionnaire te, ezalaka kosala bafilm, ezalaka nango mpe idée nanga te. Olatia yango ni kombo ya Le emballage. visionnaire eye nde siko komba groupe ntango na quitté vraiment Nana Lumière. Ah, ok. Nde le visionnaire eye vraiment komba C'était groupe. facile déjà de le Et gérer? c'était pas facile, je Ozala ma présidente na ozala mondimi simple na groupe? Te, nga bana groupe nanga bayebi, nayebisa nando, oyebisa bango nga biso Ah. kama kwanza abenga lelo Fani, zonga Nana Lumière, nazongi nanga. Bana groupe nanga, même bango bakenda, bayebi. Soki mama Suze abengi Na nayebisa bango kasi ma bongo, soki mpe kwanza. Fani ye moko ase motive azonga, bazongise? Te, nazonga ndenge ata yo mokani nasali groupe ndenge. Te, tokenda contexte. Nana Lumière, yo mona Nana Lumière olipa. Keya nalobi te, mama. Nana Lumière biso ba a balolo. Mama Fani. Bagéri Tumbi. Lelo Badebandeli. soki Batrésor. Mayindu. Lelo soki Yo ozomona Nana Lumière ngo groupe nani? Nangi naloba kombo ya nani? Patrisa Sili. Nani? Yo ozomona Nana Lumière groupe nini? Yango groupe ebimisa badarlin palata, bafifi bwama, bafani masudi. Eh, totika bajeko, totika baje wana Nana Lumière. Ya nalobi ti Eh, lelo soki tala, beta Suza ba- Lemonika ba- abengi yo, nalingaki okokende nazonga. ozonga. Bongo lelo mpe soki Fani abengi Suza Lemonika, nazonga? Eh, le visionnaire 11 ans ya bongo te ya mabe. Le visionnaire 12 ans, le visionnaire 12 ans, nakotia baorphelin wana wapi? Donc, si je Moto okwa comprends Meshak bien, na ye bese soki Daniel Suza na ye biseke nazongi Monica- Nana Lumière akobetanga mbata ti. Soki Suza de Monika abengi yo, olobaki mama Bakoko bakoli, mama, bakoko mpe basala mama, mama kanda mosusu naza baza na bakokolo oyo bana balongwa mpa nanga, bakoma baprésidente, balolongwa mpa badarling, bakoma baprésidente, chef géré mpe kala asalaka na okine bouge. Baresi natika te. Omoni. Baresi mpe mwana. Naolobisi te. Baresi mwana no maboke. Mwana nga maboke te, mwana nga vraiment. Mwana. Mais c'est les journalistes, malgré naolobiso te, je t'aime beaucoup, mwana. Voilà, eza facile te déjà kogérer bato ebele ebele mpona moto auti na éducation na ye. Kala so mama abenganga. Ah, Osalaki mabe, ezonga no kaka ndenge Osile. nazonga nanga groupe wana, alingaki yango trop, même ti lelo. Eza eloko na misa lokwa groupe wana te, énergie, hein, en fait énergie, c'était beau. C'était beau. Nana Lumière. Juste l'énergie. Ezalaki beau. Pas financièrement. Eza normal to mama mpe abokoli yo, soki osombi rideau na ndako ya mama oyo, olobaki ndako nga. Miteke eza normal, mama. Te, eza normal. Mama abokoli yo, atangisi yo, alesi yo, akoti yo classe, afuteli yo minerval. Ntango yo komozwa so osombi rideau na ndako, olobaki nga nasombi rideau, ngam nalesi bino. Eza kaka normal, baluki kaka valeur ajoutée te. Eza kaka normal ya. Esali kaka bien. Esali kaka décor na ndako. Mais de jour au jour, les choses évoluent pas mal. De l'autre côté, il y a le visionnaire. Ça va quand même. Très bien. Très bien. Très bien. Donc, ça, les Félicitations, malins. papa Daniel Kabong, encore une fois. Michel Kiwa, félicitations. Prince Badi Banga Mobutu. Valérie Mouniaga, commandeur du bord. Mais bandeko mosusu nazoyeba bango te. Nazala mingimingi na papa Oyaka Daniel biso te na Kabongo. répétition. Tozala mingimingi Yo oyaka na frère. répétition te, faut oyaka mpe na répétition. Mais nga mpe nasoutenaka le visionnaire na nde nanga. Oyaka te na répétition. Nazwaka mpe. Pour dire que le visionnaire baza bacombattant, nasalaka 5 mois na Turquie, mais naye kuta succès na ki papa Daniel mise Mukaji, bameshek kuna batie mayele. Mon non, j'ai de beaux enfants, je vous aime. Osala force na les visionnaires, ok. Ça va. Donc on dit aujourd'hui, ça va avec le théâtre. T'as pas le regret en salle à théâtre? Nazalaki, nazwaki regret kala mingi te. Non, nazwa nanga regret na théâtre te, mais nazwaki regret moko avec Regret kala tout mingi mon te, ah. cœur. Bachoka yo. Te, motu moko na mosala nanga théâtre batouche père nanga. Regret nanga e nasambelaka chaque jour na prière nanga, nakota ya prière mo, nayebisa ye Nzambe, moto atouche père nanga, ba makambo atouche père nanga ezala vrai, mais so atouche père nanga na makambo oyo alobaki na ezali ya lokuta, Nzambe nanga aofuta ye un jour. Alobaki makambo alobaki ezali ya lokuta, encore touche père nanga te, akotouche kutu bamare nanga te. Place nakoti regret que parce que mon père me disait na mosala nanga théâtre, nasala yango, mais nkombo na bango ezala sali te. E namoni lokola nasali baeffort wana ya carrière nanga depuis na banda 2006 ti lelo, natoucha père nanga te, natoucha famille nanga te ke ezala sali. Elingi koloba te naza parfaite. Je fais aussi mes choses, mais pas sur internet, libanda ya média nasalaka mpe babêtise nanga lokola motu nyonso tout normal, mais nayaka nango na étoile te. Mais mpona esengo batouche baparent nanga na likambo ya lokuta, affecte nga makasi. Mpona respect ya public nanga na respect mobali nanga, so ezalaki bongo te, ndenge naya na TV, bato ebele batala nga, bange bacomprendre nga te ndenge na règle moto wana makasi. Mais mpona respect ya public nanga na famille yango mpe lisusu, c'était pas vraiment na mikano ya télévision, mais j'étais vraiment touché au fond de moi. Ti lelo nalelaka baparent nanga, parce que motu moko azalaki na facilité oloba makambo baparent nanga oyo aomaîtrise ku te, oyo atikala oyeba ta bango te. Quand on parle de Étienne, on parle de quelqu'un. Quand on parle de ma mère, on parle d'une servante de l'Éternel. Donc akokaki kotouche baparent nanga te, soit fingai nga moko motu normal. J'assume parce que c'est moi qui passe à la télévision, c'est moi qui est artiste et comédien, c'est pas mes parents. C'était vraiment, ezalaki jour wana na bayaki pourquoi nasala théâtre, parce qu'on a touché quelqu'un oyo, quand je réfléchis sur mon père, je pleure. Elle pouvait tout faire sauf toucher à mes parents. Voilà. Donc c'est ça les regrets. Sauf toucher à mes parents, déjà. Donc aujourd'hui, maintenant, si le monde était à refaire, tu préfères toujours rentrer dans le théâtre, toi? En tout cas, je ne je n'ai jamais regretté de faire du théâtre. Parce que avec ça, il y a plein de choses où ils avaient meilleur. Bibi, s'il te plaît. Il y a plein de choses où ils avaient meilleur. Si c'est toujours à reprendre, non, ça, non, en tout cas. Mais non, non, naza Fanny ya naïf te. Ok. Tu étais naïf? Je suis trop naïf parfois. Parfois, je suis trop naïf. Yango wana mpe babilo ebele esimbanga. Parfois so balobi nango eloko mwa mabe, donc okoya na caméra te mpona régler, nafinga mpe biloko bato mosusu bafinga. Il y a beaucoup de interdits côté nanga. Tu peux parler comme ça, pasteur abengi yo. Tu peux parler comme ça et ba famille balobi no, tu peux Ça pas dépend de parler. ton entourage. Tu vois, Ça dépend de ton entourage nanga naza na éducation. bango bapermettre nga te naleka na TV naloba n'importe quoi. Et puis éducation nanga. Donc, c'est Mais ça. si c'était à refaire, aux zones là. Non, ozongela nanga te, ata na regrette yango te. Quel de tes Kopa enfants? kitoko boye. Deux de tes enfants, balobi maman te tuna na posala sala mosala oyo osalaka. Donc c'est un peu ça, mais je regrette pas l'artiste tolobani nyonso aza na ye permis, alamuki na ntongo, atie caméra na ye, alobi mama son sur yo. Tu assumes. Mais deux de tes enfants balobi bongo mosala ezala ngo rendez-vous mosala bango pour permettre bango basala mosala na Oui, non, permettre bango avec beaucoup de discipline. Mais na Kin nde vraiment mon genre. On se retire na Kinshasa. Na Kin moi genre. Non, nga azali artiste, mais azala cinéaste vraiment te. Mpo nga mo mama na ye na mboka na biso, nayebi ta mbula ya Sokode bofutaka te. Badroit na biso eza respecté te. Voilà. Ya libanda na opermettre na Avec beaucoup de limites, beaucoup d'orientation ya Avec maman. beaucoup d'orientation. Esalaki Mais mwana. na olinga azongaka yo servir Congo parce que nalinga mboka na mingi. Mpo nayebi ke ye moso aza da na manager ndenge libanda so esala film ya koto contrat etangama, mpo bato ya libanda awa batangaka na bango mpe ka contrat. Basala bango ka mpona biso nde. Esalaka bien. Elle se retrouve aujourd'hui dans le Nigeria, Ixu Peshanga, Mobutu. Mobutu. Eh, ça va, hein? Mobutu na biso tozalaka na ye. Eza kitoko, La hein? fierté de mon pays. Nabengaki bongo. Eh, le deux ye mo nando olinga so aposte ye mo ye na nga mo mpe nakoma poste nga na MK bongo nayiba mpa na bango. Nando olinga so mopesha poste, ando poste les deux meilleurs de la République, ye na Bekam. Na bastatut na ye so atali ya oseka. Donc so ye mo aposte, so aposte ka baaka bango na camarade na ye. Bango na Bekam, mams, je te salue. So aposte bango mibale, ando poste ka les deux meilleurs de la République, bando sepelisanga makasi. Nga mpe so na poste ka nga na MK, na ndo oloba bon, les deux meilleurs de la République. Nde na ye mpe na ye vraiment uni edo ya Congo, uni Kabeya. Donc c'était comme ça na ndo olinga dio na bango wana. Kasi les deux meilleurs de la République baza mpe les deux Les deux meilleurs. duos wana ebandi osala bien. Grave. Esalaka bien te, bandi osala bien. Esalaka bien parce que Maman ezaka Sila, misala. Mams na Ezaka Ixu misala. Peshanga. Les deux sœurs vraiment bakota na famille. Bolanda na bino te, internet eza eloko mosusu, bomoto mpe ezala na eloko mosusu. Voilà, merci beaucoup. Coup de chapeau à tout le monde. Je vous rappelle que je suis avec Fanny Félicitations à toi, Mobutu, Massoudi. depuis Donc, Lagos. Okotisi biso na Nollywood, esala biso bien, kei nango ka likolo bongo, esala biso kitoko. Nous essayons toujours de partager l'expérience de son parcours. Elle, c'est Fanny Massoudi. Jetez un coup d'œil de l'autre côté de ton état civil. Fanny Massoudi, mariée, mère des enfants. Ye oza motema aboyaki feti na ngai. Voilà, quand ton Je suis madame Tijuka. Réponse mot mieux, mais avec Je beaucoup suis de. madame Tijuka. Osala bien soki osala so madame Juju. Nalakisaki en air nyonso na ntongo. Na mwa So caprice. apesi nga: chéri, comment tu vas? Natiaki kaka boye: monsieur, tu parles avec une femme mariée. Ye mo aseka biso nga, mais je suis là, non? Donc ye moso papa. Nga moso mobali na abenga: mon cœur, Monsieur, tu tu vois? parles. Non, je suis mariée. C'est ce qu'on avait. Tu parles avec qui? C'est mon cœur, je suis mariée. Tu parles avec une femme mariée. Parfois, mon ama bala moto maboke. Eh, même c'est Tu rappelles à ton homme que nga moi, t'es eza marié. bapatricia bakamwaka na bacornelia baleki na na ndako e nakobalisa bango na ntongo ya lelo ti. Et maintenant, Esi bango tala baoyo sans adresse. Moi, je suis mariée, hein, également. Mon cœur, bonjour. Je salue mon homme, je salue mon papa, je salue mon amour, je salue mon anti-stress, je salue mon célibat tombé, je salue mon aboupia, je salue mon terminus, je salue, je salue, je salue, je salue l'homme unique, l'homme rare, l'homme que Dieu m'a donné. Nzambe apesa elo ya mabe te. Je te salue, Freddy Tijuka. Eh papa, nakosamba nanga mboto akoloba ngai natiki biso na tiki Ok, yango. ok, mes excuses, mes respects. Apo nasala boye, nasengai bapardon, bandimi. Ah, Akoloba nga respects. kata émission na Daniel na kati. Mes respects Papa avec notre nga naopesa mobali na mboto olingo kati. Mes respects. Eh, mon cœur, je te salue. Topesi yo mbote. Selon FM, hein, selon FM, c'est quoi le mariage? Libala eza nini? Libala eza Libala. bien. Ebi Satana oza motema mabe ya Satana. Soki ozotala ngai bisika ofandi koma leloko ya kitoko boyo banda kolakisa nga yango te e Satan. En fait, tu aimes pas le mariage? Satan mwana Olinga mabe. libala te? Satan, tokonyata yo, nanyati yo na nkombo na Yesu. Fadi olinga libala te? Nga je Et puis à un moment, tu comprenais pas que le mariage c'est un Non, malamu. toki na love story ya papa wana oyebi nga émission na nga. Sérieux? Ezaka eza na kati. Bon, je pas natikala kolota te, hein. Kolota te na ndenge mabe te, hein. Nalingi Fani mo balobelaki, natalaki na ngai naza ata Fani wana. Je voulais aimer ça en fait. Ata kosaleka mo boye ndenge nasepela nango. Balobeli Fani parce que le mariage, tant toyoki sango mafani Masudi, tolati biso no bauniforme, nga uniforme na nga bake nazwaki empêchement ya papa voyage. Toyambanga kaka na boye. Nazwaki empêchement ya voyage, nakendaki voyage, mais nasombaki uniforme, esalamaki oyo esalamaki, mais tomonaki ya des majeures personnes. Oyo bazoloba de n'importe quoi, balobi mo ebele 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 ebele. Est-ce que olingi na comprendre pas Fanny? Te, papa Daniel. Soki omona okama, siko Fanny ozoloba libala eza bien, mais entre te bato bake batiti yo misapi. Papa Daniel, c'est normal aussi, hein. So Fanny abanda oteka ndunda na Gambela, ye bato balingi ya baloba, ezaka bamama bateka ndunda, neti limite ka na Gambela. So mpe Fanny azemoni naza nauti zando ti, likambo na ngai ngai sukaka na galerie na biso, banaomi, bamama pasteur Monique, bamoïse, badestin, babeti yango mpe kai soki na galerie na biso, parce que bato bayebi na bango Fanny te. Mais Fanny artiste wana, personnage, normalement na mboka na biso ekomi nango mobesana na sexor. Ntango tosalaki présentation na papa Fredi, ekotaki na YouTube, bato nde bazwaki zwaki, parce que naso yo moko tomonaki yango kaka na étoile. Natikala jamais kolinga yango, kopublier yango. Bato bayibaki yibaki yango na bastatut na nga na banini, parce que nga nabaki wana eza présentation. Naloba banda na omoni nde naza boye, banda na botama, papa Dani, nazalaki na barelation oyo mpe famille na ngai ayebiki abimaka na ye, mais jamais natikala kolakisa yango, parce que ata jitiara bapeselaka nga te. Comprends? Donc natikala jamais kobala ata ya lokuta, natikala ya kosaleka moko boye, natikala jamais kosala. Nyonso toyoki yango, obalaka quelque part, obalaka déjà. Kobala nde nike nazalaka na ndako moko ya libala. Ozala navandaka. Na ndako moko ya libala déjà. Bayebi. Nazokamwa. Nakoki koenvier nde Fani wana azalaka ata na ndako ya libala. Fani wana tikala ozala te, papa Daniel. Omoni na otunanga lilo mo boye na pasteur na nga na TikTok, eza na TikTok na nga devant cher mon pasteur a dit: "Je suis fier de Fanny parce que ndenge abali na sepeli, parce que atikala olinga libala te." Satan akosanga na niveau moko, Satan oza motema mabe. Satan akosanga, atielinga kaka dollar, atielinga kaka commerce, alakisanga nzela ya libala te, parce que Satan n'a pas voulu que nakwana na mariage. Nga aza va bato oyo omoni biloko mosusu elekaki, c'était, c'est pas physique, c'est spirituel en fait. Nga aza kasa bato oyo diable atikala olinga te ke navanda na mobali, ke nabala, bapeselanga mbongo. Naza kasa bato wana que diable apermettre ke nazala boye, andima na ye ke nasimbaka dollar, mais libala na nzela nanga ekoleka te. Sikoyo Satana ana na dribla ye na basilowe, na baprière de finisseur, na dribla ye na sur la croissance, na bamercredi intercession mondiale Betel, na drible na babetelehem, les ténèbres ne régneront plus jamais, na kotela ye bazamba, na kotela ye baretraite, chaîne ekata na kati, rideau ekata na gi Satana mona mwa moko boye alliance. Eh, yo donc ezalaki na un problème spirituel, tobundeli no na spirituel. Fallait diable alakisa biso ke physiquement mpe etumba fallait ezala, parce que natali Fani mo balobelaki nga Fani aza ta Fani wana te. Tala soki osatana place aza mabe na bato oyo ye moko ayebi ke nde Fani avoyage aboye. Nga mutu nasombelaki babillet, nga mutu nabandaka, pardon, kosombele babillet, nga mutu nosa ye moko akomi su na doute: "Oh, yo okotaka libala moko boye." Donc aka dire ke na moto yango kutu ye moko azoyeba susu te ke ezalaki ka ye, parce que mosusu ezalaki relation moko interdit, fallait nabalana nango te. Mais ngai, papa Daniel, omoni ndenge bazala, ata akoti libala, ata jeune fille, moni bajeune fille bakolaka te, aketa une semaine, akima ndako, akefa na ndako ya mobali, nasalango te. Les preuves année toi na bino na YouTube, j'étais chez moi à Salongo, tu es venu à Salongo. J'étais chez moi à Bon Marché, j'ai fait plus de 4 ans à Bon Marché. J'ai quitté Bon Marché fin 2021. J'étais chez moi à Bon Marché, baarchive eza na ndako nga na banda otourne pa na nga. Bato nyonso ya théâtre bayebi yango epa na nga na Bon Marché. J'ai quitté à Bon Marché fin 2021 parce que nabelaki, basalaki nga opération. J'ai fait 5 mois chez Bijou Bingi à Istanbul mpo na repos médical. Ozolanda, je suis retourné ici à Kin, c'était le 24 décembre 2021. Donc début 2022 nde nasa installé na Kinshasa. Mpe na Kinshasa ngo navandi wapi? Na 20 mai, esika wapi bino bobanda koya, banyonso to ya théâtre bazoya epa tata mwasi na nga, la Joconde Jolie Baswa, oyo asalaka badécoration, oyo asimaki décoration na ngai ya mariage. J'étais là na 20 mai, na quitté 20 mai, j'étais à Gombe. Esika ba Ronel, esika pi yo po yebi, esika ba Reza ya kosala émission. Tina bali et maintenant je suis alimentée. Chez ma maman aussi. Siko, libala ngo ezali wapi? À un moment nini nazali siko mwasi ya libala. À un moment nini siko mwasi ya libala ngo. À un moment nini kosaleka moko kuta eleka na mars, bato batikala kolobela yango te. Kosa omoni kosa première fois na ngai basala nga ntango kosaleka, c'était aussi à 2022, mais c'était même pas papa Freddy. Si vraiment nazalaki kotenir na cœur, naza semeur de trouble na bafoyer na ngai, nabala papa Freddy te, parce que ezalaki na geste moko esalamaki, parce que nalobaki nga libala nga na komonaka mobali abali nga eza so bapesaki nga dot. C'est à 2022 que j'ai commencé à prier pour le mariage. C'est à 2022 que j'ai trouvé papa Freddy. Nzambe apesa Edouard Matete. 2022, motivé pour le mariage. 2022, Et le 2022, je me suis mariée. Omoni, nasenga na nga Nzambe, ngai naza nazala nanga lokola bafille te bakendaka Nzambe nayaka kosambelaka mpona libala. Moi, je priais pour l'argent, ke nazala bien, la stabilité. C'est ça que je demandais à Dieu. Je n'ai jamais demandé le mariage. Seigneur m'a tant parlé et les hommes de Dieu qui me suit, mon père spirituel qui me suit, papa Franck Baotela, c'est mon parrain aujourd'hui. Bandeko na nga baza, tata mwasi na nga aza, ngai naza mpe mama pasteur na nga, je te salue, mama Anne Baotela. Quand on priait pour le jeune sœur mpona libala, nga fo batelemisa nga na makasi, telema kende, olingaka libala te, mwana oza ntoki to ndima, natikala kondima yango te. Mais quand j'ai compris que le mariage, napesi papa Yan, papa Yan mbote, frère na biso moko aya na ndako na nga na bon marché, abi nango moni yo nasalelaka prière, Nzambe akweyisa po oconsidere mobali. Je dis: Seigneur, soki otiki eka na bastabilité oyo azalaka nango, oconsidere libala te. Jour na bala, ayesinga bi nga nasengela na Nzambe bongo, tuna pasteur oyebi so toya na ndako no tosambela, me ngai nayebisa Nzambe akweyisa o po oconsidere. Comment tu es stable comme ça, omona mobali ntina ta? Stabilité ya mwasi ezotinda mwasi azala. Eza baerreur ebele onga mpe nasala, mais quand le Seigneur m'a frappé, papa Daniel, nga nakóma na stade oyo mpona azwa 10 $, ekomi problème. Nakomi, ekomi problème. Nakomi kocomprendre. Ah, c'est là que j'ai compris oyo eza frappe euti pa ya oyo Nzambe. So nazongi te, naluki Nzambe te, nayeba volonté ne eza nini mpo na nga, nazala boye na se. Basœur na nga baza batémoin. Nakoma osenga bibi na biso avandi wana mpe 50 000 francs po nga na mbongo te, na na lare te. Kabelo ezobombanga mpo nazalaka moto akosomba bisombasomba, sac abi ebombanga, mais na sac na nga, papa Daniel, naza ta na 2000 francs te. Tu peux imaginer ça? Mais j'ai touché de l'argent. Motivé pour le mariage, tu as demandé quand même Et j'ai demandé le mariage à Et c'était dans les bons. Après, c'était un moment difficile, un moment difficile. Et après, tu t'es retrouvé. C'était un moment difficile. Papa, papa. Avec papa Freddy. Tombé du ciel. Okay. C'est mon cadeau du ciel. Cadeau du ciel, mais il y a tout le monde qui parle. C'est normal. Eloko abi ezalaka na bitumba. Oh. Eloko ya malamu ezalaka na bitumba. Moto abatu yo botoli ye aye. Afridi abatu yo botoli. Tu penses que l'État n'a plus ça la mosala te? Quelqu'un qui est marié légalement, depuis que ngai naza boye, eloko bato balingaka naloba te, mais je dois toujours dire ça: ngai nde naza boye, peu importe mes faiblesses, je suis un enfant de Dieu, je peux jamais faire ça. Naza moto bana bima na moto nayebi ke omoni naza boye, obala nde nga te. Soki nakoloba na parcours na nga mpe ya naza mosantu te, nabala ye nanu te, na banda oluka vie, eza le passé na nga. Nakolobaki nalingi mpe motu, papa Daniel, azalaka na motu mo boye osamize mpo oyebi ke eza nango kosala ekasi tu na nanga Nzambe te, na mosantu te, motu nyonso to na bafaiblesse na ye. Mais koyebaki motu abala nga aza na mwasi na ye na osango déjà na relation na ngai na osango te na ndenge na, parce que nabomba mobali te. Je suis très jalouse, mon mari me connaît. Yango mpe natikala nanga kolinga artiste te. Pourquoi? Nakobunda eza te ke nasepelaka bango te, nasepelaka ngai ya bango, mais motema oyo bato ndeko mosusu bazalaka nango, ngai nakokoka na ngai te. Tokobunda na biso, nayebi kogérer zuwa te. J'ai un défaut de la crise. Papa Fredi kuta azala ata likambo eleka, mais ayebi so emati ekiti ngai betalinga ekeye ezongi, parent aye na conseil. Je suis comme ça, nayebi kogérer crise ya zuwa te. Naka impoli na zuwa, je suis très bien éduqué, mais na crise ya jalousie nakosala elomo ana sepelisi public. Sikoyo na moto asolo namonaka, ah, bibi oremarquer ke ah, nasali zuwa, nabomba yango tellement. So nalingi papa Dani, nakoko bombo te. Te. Dégagé. Boyebana mpona aza na Daniel, ndenge namoni mwasi wana tosasambla te. Papa, tosala na biso. Eh, papa, tikanga, eza caméra. Nakokoka na ngai te. Amour assemble cache-cache. Tozalaka, mais tosalaka neti kaka. Papa, tuka wana nde kosambo mekano. Heureusement kala bali olinga kosamba. Papa Fredi azala na ye mobali, bala nanga mobali ya moto te, c'est normal. Papa Fredi azala na passé, akozala jamais chaste. Na age nanga, nakobala chaste te quand même. Il faut nabala moto asala mpe vie. Ndeni nakoyebaki kuna eza bien, soki réclamation eza te, un moment esala ye nga bien. Papa Fredi aza na vie na ye, aza na lipasse pourquoi moto nyonso, tout normal. Papa déjà côté wana, c'est sa vie, je respecte tout le monde. Papa Freddy a des enfants, de beaux enfants que moi, Fanny, je respecte, de beaux enfants que je respecte, les enfants aussi. Papa Daniel, omoni eloko mosusu tomonaka, omoni internet oyo ekotisa biso na baerreur. Internet eza ndele ya mingi mibale. Okosala eloko moko, bato batombola oka internet wana eyokitisa yo. Mais ya un moment, média ezalaki, nga nakoya ovanda ana alobela makambo ya relation na nga te na média, parce que ntango tolingani na papa Fredi, média ezalaki te. Ezalaki te. Noya na makambo papa Fredi na média, pourquoi? Soki bato baye na le passé papa Fredi, eza le passé papa Fredi, mais c'est un bon mari. Ma un moment, peu importe de tempête, peu importe de choses, papa Fredi a des enfants. Bana wana baza na mama ya bango, baza na bamama na bango, parce que c'est pas seulement mama moko nde abuti na papa Fredi. Bana wana baza na bamama. Nayebisaka mpe mobali nanga: chéri, eza na stade moko esengaka tous les deux côtés bazala koyokana. Pourquoi? Les enfants mpe se marie, bana bakoki kobela, bana bakoki kosala fête, bakozala na côté ya besoin côté ya papa, bakozala na besoin côté ya mama. Raison pour laquelle balobaka libala bana ekufaka te, ezalaka te mpona sexe, parce que eza na eloko moko esangisi bango na kati wana. Ça te dérange pas aujourd'hui, papa Freddy se retrouve avec maman ya bana, basololi, omoni bango mpe? Ekodérange nga na nini? Avant déjà papa Fredi abala nga, nayebaki papa Fredi abota, aza na bana. Bana bakite likolo ya nzete te. Oui, parce que tomoni mpe na bafoto ozalaki na bana, babisa biso mpe wana bana ya papa Fredi. Mes enfants. Bana ya mama Fani. Bana mobali na nga baza bana na nga, je vais respecter leur maman. Chacun de nous azala na coin na ye. Affaire bana mbanda ne balobaka. Nga bana mbanda bazalaka te, bana mobali. Bana mobali, ok. Mama bango mbanda, balobaka mbanda eza mbanda oyo okuti na libala te, boza mbanda. Mais soki eza relation, bana ya mobali oyo nga naza na ye, makila ya bana oyo kobota. Donc bayaya ya bana na ngai oyo ngai nakobimisa, ce sont mes enfants. Voilà. Baza na droit barespecte mama na bango aboti bango, baza na droit barespecte papa na bango. Mpa na ngai na impose bango respecte. Soki barespecte ngai tant que mama, ata bango barespecte nga te, ngai na kozala kaka na bango lokola bana papa Fredi. Eza bavie privée en fait. Il y aura un jour, les deux côtés vont finir kaka na solo, parce que bainnocent mo bana kati wana. Oyo bayebi na bango. Bayebi na bango makambo wana te, bayebi na bango makambo wana te. Une fois, ça t'a dérangé déjà ya omona vidéo moko ya une dame, elle s'est retrouvée na cimetière, biloko mwa genre, omonaki yango, tirer attention sur yango? Soki nabi namonaki yango te, nakosi. Batindela ye ngango, il y avait beaucoup de gens batindela ye ngango, le membre de ma famille, il y avait vraiment beaucoup de gens batindela yango. En tant que croyante, en tant que chrétienne, commentaire, nakokosa commentaire sur yango. Ok, mais ça dérangeait quand même? Nga personnellement, edérangeaka ndenge. Edérangeaka te, nayebi makambo wana te. La dame, je la connais pas. Sincèrement, devant Dieu, je la connais pas. C'est-à-dire, aujourd'hui, c'est bon le mariage, c'est bon être la femme de 4 ans et la personne, c'est papa Freddy. Je regrette pas d'être la femme de Freddy. Jamais je peux regretter ça. Parce que, pourquoi je dois jamais regretter ça? Parce que avant d'être la femme de Freddy, quand Freddy m'a proposé, nakendaki pa kopesa pema. J'ai demandé à Dieu: Seigneur, Freddy est fini. Rencontre vous avez compliqué, hein? Est-ce que c'est C'est vraiment la personne? Ok. C'est vraiment la personne. J'ai prié. J'avais demandé à Dieu. Et quand Quand j'avais demandé à Dieu d'abord le mariage, natiaki baprincipe. Tu sais, Nzambe abie moko, eh, Nzambe mokolo. Sérieux? Papa Nzambe, prière ya bien, vrai corps. Nzambe Osala na mature. vie. Nzambe mature. Ancien, babenge paka lingomba. Sérieux? Ancien du jour. Immaturité totikela diable. Tala, Nzambe aza tala, wana mande Satana da moto akopi koli. Voilà. Ana eloko asala te. Ayebi rien. Nzambe ya mokolo, quand je plairai à Siloé, nabosana te, joli baswa matata ebibi baswa komata nanga prière yo wana kozangaka te. Tolo na se, quand je priais à Dieu, nayebisa ye Nzambe, Seigneur, moto aza awa obeyelaka aza moto ya badéfaut, mais corrige nga. Je dis ça à Dieu, nayebi, Seigneur, corrige nga, lakisa nga ke ya yo eza meilleur ke ya nga. Nalingi boye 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 boye. Si vraiment c'est toi, je veux que la différence ezala boye boye boye. Tobeti cope na vie mponga mbala, eh, nzoto nabeta bacope na vie na ngai, nakufa nabeti cope na vie, vie ngai naoda ye na nga. Pesanga pongi, vie matikanga ma nalala pongi na ntongo, nalamuki na bino mopesi bato bato nyonso bakoma ozonga na statut na soki mopesi mpe mapesi lisusu. C'était comme ça en fait. Nga nakufa na opération na nga, c'était difficile. Nasala 7 jours nalia te, bakomosala nga schéma gastrique avant nini, 7 jours. Nayebisi Nzambe nga, Seigneur, lelo faut pesanga pongi, naza na besoin obare nonga, mais pesanga pongi nalala. So olingi ozwa nga, akolamusanga te, mais nalala. So soki nalamuki, pesanga makasi e vieve malamusanga ko vieve mapesanga mapongi, nalala ma de 2 heures ti 9 heures. Vie apianga pongi polobake na bomoto boye nanga na baparent te, mais likolo nanga na parent. Nayebisa vie papa Fredi, akitaka na lola boye, pan, cadeau du ciel. Eh, nga mosanga papa Fredi, nga je vais t'épouser, betanga na obe ka ebo bino bajo, surtout bino bata France e bobetanga kosaleka mo boya dada. Bien, anina te kosaleka mo ya ma ya dada eumea na obetasaka ma ba 4 mois, kosaleka nga bino alingi libalo te. Ilo mwa 4 mois. Po barisi bayebisi batundanga natingi bate papa Fredi mpe nga papa Fredi kosaleka mo ezalaki kutu kala mingi te. Récemment nabonanga eza ku Kinshasa te, nga kutu omoni nga na Kinshasa ata yaka jitiaka bo famille nanga emela ya motu te na Kinshasa o eza te. Moto oyebi soki efani kutu bapredotaka ye te, prédot na baku prédot te, mais famille evandaka basololaka jamais, aza te na Kinshasa ti jeune. So moto ayebi so bongo abi oyebi famille te, je dis ça na caméra, famille oyebi ke bapeselanga masanga, bayo otya commentaire, baloba mpe commentaire ya faux compte te, ya vrai, bapesa bino baadresse, baposte photo, omona te banda France. Mais esimbaka nango te mponaka matérialiste te, nalinga na motema. Si je trouve que koto na envie te, mais papa Fredi na consulta kolo mokili, kolo mokili ayesinga mo natindi oyo ye wana, eh, nasalaka kosa likambo epa ebeti na prière na ngai, natelema ngai, eh, awa ko. Vraiment. Papa Fredi aya na ye. Ezalaki nazalaki mwa nakeyebisa pasteur na nga, c'était difficile, nga nga nanga te boye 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 boye, pam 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 pam. C'est un homme bien, mon cœur, tu es bien, tu sais ça, je t'aime de tout mon cœur. Liboso nalinga te, nanosala baventure, je n'ai jamais été amoureuse comme ça. C'est avec toi que je suis tellement amoureuse. Peu importe de tempête, peu importe de difficulté, ta femme t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup, je regrette jamais d'être ta femme. Je sais que Nzambe akosanga te et je regrette pas. Le papa de mes enfants, le papa de mes jumeaux, je t'aime beaucoup. Loin des prédicateurs, bientôt là. Je serai là pour toi, je vais préparer pour toi. Oh. Voilà, que le mariage soit honoré de tous. Et félicitations à maman Fanny. Merci, papa. Patricia, likambo nini na ngai awa nakumisa mobali na nga? Biso mpe tokobala kaka. Papa, libala eza kitoko. Papa Denis esi, Nzambe apambola yo. Libala eza kitoko soki olukeli yango Nzambe, mpo na makambo nyonso eleki, soki aluka ye Nzambe te, nde bolingai bozwa eloko moko ya kitoko. Heureusement kaka nazongai mpa mokili nga bisa nio ye moto opesa ye nga ta makambo opesanga kimia na motema, abi kobanga te, ozala kimia. Ok. Eloko mpe eza. Et tout est bien, tout est bien géré. Très bien, olobisi nga Dans le mingi. bon, dans le calme. Zwa verre kasi. Très bien. Nazomela nanga, papa, yo nde moto ozomela te, mamena. Donc nyonso bien calé. Coup de chapeau à papa Freddy, notre beau-frère, notre beau-frère Papa Freddy national. Tijuka. Nous t'aimons beaucoup, donc voilà, donc ça fait du bien de savoir que nous avons, voilà, motivé. Merci beaucoup maman Fanny, hein, malgré il y avait quand même des gens qui se posaient des questions de part et d'autre. T'es pas pas un Et boye, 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 quand même basé ma précision sur yango. T'as pas de problème avec les autres et c'est comme ça, ainsi va la vie. Maman Blandine Nzongo, depuis Rennes, motema ya papa Joli Mabika, en tout cas, depuis Rennes, napesi bino mbote. Wana bureau ya papa Freddy. Bureau ya papa Freddy, napesi bino mbote. Donc, ningi koloba ke naza nanga bien. Fanny na bino, yeyo, réseaux sociaux, tokosala nini? Y a pas moyen oya koloba na bino makambo ebele ebele ya kose justifier, mais seulement que Fanny, oyebi nga, naka nanga na naka hypocrite te nde bato mosusu babimisi nga wana. Toyambaka oyo bato balobi, on n'a pas le choix. Papa Frank Tati, merci beaucoup na yo papa Frank Tati. Et Fanny na bino aza nazwa na ngai, nakozanga ngai besoin kose justifier te ya boye, mais eloko nyonso Nzambe apesaka, Nzambe akosala biso te, biso Mais bana maman Nzambe. Fanny, ba internet balobaki wana papa Freddy ayaki te, ozali kaka na photo na badge, biloko mwa bongo balobi elobaki. Merci beaucoup. Il y a aussi les empêchements, hein. Merci beaucoup, Église Maranatha na Reine. Merci beaucoup à vous. Et merci beaucoup à Franck Tati. Depuis Rennes, merci beaucoup. Dans le biloko, parce que na répondre vraiment pour Isaïo avec la permission de mon mari, peu importe. Alors, le babilo mosusu. De un, papa Freddy ayaki te pour na raison moko. Abandaki bato oyo nga nazalaka na Kinshasa, nayebi te bacontrat ya mosala ndenge ezalaka te, mais bato baza libanda mboka bayebi mpa na bango, soki moto abandi mosala ya sika, Bapesaka contrat ya congé te. sika, bapesaka congé. Baza na mboka na bango, bazali kuna, baza na batemps oyo bazwaka congé. Congé, ok. Papa Fredi, de 1, abandaki mosala ya sika, yango moyen ya ezalaki te. Deuxième chose, mpo na ye navandaki nga moko, parce que les gens disent: "Fete yango ovandi kaka yo moko." Mon pasteur qui est mon papa, mon papa Franck Baotela, fier d'être ta fille, papa, église Bethléem mobimba, merci na bino. Maman Anne Baotela, maman chérie, je t'aime beaucoup, papa renanga. C'était mes parents, nde mes parrains. Pasteur aza pasteur, aza papa, aza conseiller, aza parrain. Aza nyonso oyo. Aza nyonso, pasteur Franck Baotela. C'était le pasteur qui avait interdit à moi et mon mari moto moko afandela ke moto afandela biso na kiti. Parce que ekóma makambo spirituel. Moto mosusu bovanda na ye na kiti, Ekoma akotala yo na misu, ye na butu déjà bokosala. Ok, bokofanda. Bokofanda, bokolia na mbanga na butu. C'était le pasteur qui avait refusé. Asolaki na papa Freddy, asolaki nanga, c'est lui le parrain, c'est lui aussi le pasteur. Ye moto aza koorienter. Ayebi raison. Ah, voilà. Bato mosusu balobi Fanny na civil, mobali asala déjà. Soyons quand même des intellectuels. Biso bao totangi na biso mingi te, na bino bao botanga, bokenda classe, bakalaka mobali milai. Asalaki Mariage par le civil, mariage oyo esalami na l'état, officier d'état nde balobaka. So bino bato botanga, quand on parle de procuration, elingi koloba nini? Bakomaki tata koya te. Mobali asalaki mokolo. Le mariage par procuration, il y a un représentant oyo faut représenter na mariage civil, oyo mokolo to akosigne, mokolo to elekisi ke mobali na ye ayaki te, me ngai oyo na représente. Mariage wana ekozala na place embrassement te. Parce que c'est pas nga nde naza boye e nga ku déjà bayebi nga na bango mpe baluba. Papa Filo akokaki kopesa nga bizu te mpona ya kolakisa bino ke foto ya nga na mobali. Mobali na ngai ayaki te, naza censé ya kopublier ka bafoto ya nga moko na civil. Par respect, papa Filo ana molonga na ye, mama Lili, une belle sœur que je salue. Donc nga nde naza be batikala kolatisa nga, amoni alliance oyo. Nga moko telema aza fi ya matana na bisalasala nde nayebisaki pasteur na nga nalata alliance. Wana papa. Mpo naza marie, nalingi te batala ngai na misu, bapichu, bacédrik batala ngai. Nde basomaki, tosombaki alliance mibale ya papa Fredi, ekende kutu reine. Bato bazalaka na reine batala papa Fredi e mo azalaka kuna alliance te, akomaki kolata so alati yango tellement que na maîtrise mosapi te. Papa Fredi aza misapi minene, na maîtrisaka te. Natindi alliance ekokanga papa Fredi. Papa Fredi akolata, makili ekotelema boye. Papa Fredi bali kolonga te, nga bi okokufa mbali na nga likolo ya kokanga makili ekokanga, okokufa. Papa Fredi, longola na yo nzela. Donc moto mosusu akoya France, nga na otinda sikoyo deux alliance mosusu mpona omeka na misapi. C'était comme ça. Nga batlatisanga alliance te na commune ke mwa loba maloba. Bato baza na commune, batrésor de Bandal, bato nyonso bazalaka na commune bamonaka, bade carré bamonaka. Balatisanga te ke nalobaka yo chéri. Nabomba maloba na nga mpona mobali na nga, mpona kosala religieux na France. Nabomba maloba na nga ezala sec parce que je dois parler à papa Freddy, hein? Je dois parler à mon mari. Nabombaki maloba na ngai. Eza pena ye. Yo osaka biso moto ozwi libala na 14h52, 15h soki ya moyeki. Tadi ngalapa. Yaya. Ala susa okata kutu te. Nayebi biso libala donc koma liko 17 h, moi makasi, bato baolala ya nde na osala yango afa bolala, fo boconsommer libala. Nabombaki maloba na ngai nakolatisa mobali na. Quand je vais parler à mon mari, mon cœur, je vais te parler, je vais te faire plaisir. Tu me connais, non? Nabomba ye maloba na nga. Nde omoni nazalaka civil mpe civil wana. Tonton Marcel, mobali na akutana na famille yango naseka biso babio bapapa na balia moko. Tolingaka tosala biso civil te, naloba na micro, tolingaka tosala civil te. Babiloko mosusu nga mo mpe nakutika bitumba so nayoka ye conseil ya mobali na mobali nanga aboyaka na ye. Fête ya monene na boyi, oza artiste mabebima, soki eloka bapesi no biloko na libala, makambo nyonso, voyage na yo civil tosali kote oyo, religieux mpe tosali na biso kaka kote ofetisa monene. Nga bi nani? Ngai moto ya Congo. Awa kaka. Kinshasa, bacamarade na nga, nga na bali napelesa ngwasuma te. Kinshasa malebo. Abi na ngai yo nima ngai mon cœur français ke ezongi, bato bavandaki. Ngai bi ngai fête ya monene ezala dernier anniversaire na ngai nasala na Congo, ezala mpe fête na ngai nasala na 500. Mobali na ngai bifani, pourquoi tu fais ça? Ngai bi français ke ezongi, bapapa na ngai comme pa tonton Marcel, pourquoi ça, français ke mwana bato ya français, il faut bosala non civil na Congo. C'était mes parents qui a imposé Freddy le mariage civil ici au Congo. C'était mes parents. Mobali na ngai alingaki tosala biso nyonso tu na Amerika ya France, alingi nazala ne français mindele. Famille elobi nana. Biso mpe faut tovivre. Biso fo banda na Congo. Soki boke esala makambo kuna, eloko nini ekolakisaki na Congo oyo obalaka te, fo tovérifier na commune. Nde omoni famille ekendaki ezongi ye mo mpe mobali nanga tema aza na ye saint, aza na ye maboko pembe, abi problème te, atindi mbongo na ye, tokei. Nde nimoni makambo nyonso tosala likolo ya ngai moko bisala sala oyo. Nyonso etelemi. Fête yana eke ezongi. Okoka okoka ya yamba liboso na bala bolinga bosamba yo bosamba fête yana. Comment était l'ambiance avec tes collègues, Moussala? Mama Mimi Kabongo, Inyedo ya Congo, Elbi Mbouisi Falokwa. Somo. Karine Manda, privé personnel. Eh, ma famille, Magui Masudi, Bibi Baswa. Ozoluka wapi Sifalo, quoi? Abiba Masudi, Arlette Masudi, Théo Mas... Maman, la famille de ma maman et la famille de mon père. Eza qui ezongi ti. Uniforme qui ezongi. Coutumier balati uniforme. Nayebaki te oyo tosalaki nazalaki na civil to nini po wawu wawu elekaki wana okoka biso. L'ambiance au rendez-vous. Donc c'était beau. Merci na bino nyonso tout. Donc papa olobisi nga mingi. Voilà, c'était bien quand même. Bon. Officiel ezongi. Ah. C'était vraiment bien. Et donc, comprenez, Naboyaki mesdames et émission messieurs. hein, mais pas nana, c'est demain. Bon séjour à toi. Tolinga tosala émission biso misato. Merci beaucoup. À demain. C'est gentil vraiment d'être passé. Merci beaucoup. Mais déjà, makambo ndenge ezokenda, etambwisami, esalami, esalami, les gens maintenant ont compris quelque chose déjà epai ya maman Fanny Masud, parce que tout le monde en parle dans na point na ye, dans les on dit. te. Fallait juste Eza le point nango sur les i aussi. normal. Le quoi tolobela pe côté état civil. Eh, c'était Eza juste nango entre normal. parenthèses, mais toyebi ke tokoyambaka o mpe na love story na genre Eh, mosusu. love story ndai na Eh. kokoyeba bandeni tolingana na papa Fredi, Ah. ndenge makambo ezalaka love story bientôt avec papa Daniel Ebika, ye moto ayambanga na love story. Parce que tosalaki love story, mais eh, papa Fredi wana na kodégage bino masolo nde papa Fredi aza mauvais dragueur. Chéri, olinga ono ndeni avec sérieux, moi je suis moi nabanga eh! Alinga na Mais lelo ekoma Ah. tu vas faire ça, mibali nde boyaka. Voilà, j'étais écouté de l'autre côté à ma préférence nayo, côté accoutrement, à manger, sport, Tala couleur. ere oyo kotuna ngai. Voilà. Ah, Côté olia nini? Nalia mingi, j'aime beaucoup. Oh. Eleki nanga bassin. Wapi? Ah. Aye okoka ye. Vidéo te? Mwana na ngai, video te, na bona bassin. Donc ngai nalia mingi pondu. Déjà bato bayebi yango, nalia trop pondu. Nalingaka pondu mingi, matembele, makayabu, Makayabu. soso otumba. Et côté couleur, na couleur nini? Déjà bien, j'aime trop le rose. Nalata rose mingi. Un peu coloré. Et bleu. Pembe nde ezangaka te. Voilà. Et côté accoutrement, olata nini nini? Elinga mingi barobe. Barobe. Et côté sport, olingaka kotala sport nini? Nayebaka vraiment sport. Natalaka nga vraiment nde sikoyo na équipe na mboka na biso. Nalinga foot. Mais sikoyo foot nga natalaka, omona leso bato baoganga. Hey! Hey! Neti si babengaka ni léopard. Léopard. Léopard soki ezobeta natalaka. Et puis libanda natala, natalaka sikoyo babilo bamatch ya bacompétition. Mais ezala ok. Ça. Mais bacôté négatif na côté positif ya Fanny Masudi ezalaka mabe na yo? Le Na mal malamu avec na yo. moi, défaut na ngai ya makasi, merci Seigneur parce que ekoma kosila, ezala kanda. Kanda, ok. Oui, défaut na ngai ya makasi ezala kanda. Merci mon Dieu parce que ekoma osila. Émetteur, oui. Genre défaut, soki na nasiliki, nazalaka na maîtrise te. Je me fâche vite. Donc nasilikaka makasi mbala moko. Ça va. Mais mpo nasilika, fo nazwa temps ya observation. Papa Daniel, soki nga nasiliki likambo, seke ezalaki 3 4 fois. Je prends le temps nazwa non, papa Daniel, eloko nalingi na yango te. Otika te, deuxième, trois, eh, troisième d Opeli. Oye oreconnaître nga te. J'ai un défaut avec ça, kandaka. Mais bien nanga naumela. Ouais, et je sais pardonner. Nalimbisaka noki so osololi na nga, nalimbisaka. Défaut nanga ezalaka kanda, bolamu nanga ezala motema monene. Eh, bato bayebi nga, bayebi efemaka bien. Eh, efemaka bien. Mais modèle na na théâtre ezalaka nani? Modèle nanga, otoda ntango oloba, bato bayebi bana bageste. Nani yango wana? Suza de Monica. Ok, ah, donc ye ne modèle na? Ye moto akoma modèle nanga bo ngani naza boye, ye mama nanga moto ayi moto alakisi nga. Nga kuda na bato oyo aza yo vraiment ye Suza mobimba. Mais aujourd'hui, les gens aussi attendent peut-être Lelo s'est retrouvé puis la tête dans film à Souza, ils sont là. Oui, je vais jouer. Est-ce que aussi la maman benga yo to yo pour benga mama? Yeah. Et ça la question. Te, pardon papa Dani. Oyo vraiment eza sans polémique. D'abord mpo bapesa motu na bapesa motu rôle na film, esenga mpo ya casting ya film wana nde ezosenga personnage eza na film. Bokopesanga film ka te parce que na Fanny Masudi, parce que naza mwana na lumière. Soki na casting wana aspect na nga esimbi te na film wana, mais soki na film bakosala, bamoni ke na po oyo moto olata yango Fanny, bobenganga, c'est ma maison, bosala yango contre cœur te. Mais film nyonso tu fo badistribue yo, fo personnage na yo ezala na film wana. Bayebi ke personne personnage oyo moto akobeta yango bien Mimi Kabeya, moto akobeta yango bien Sifa Elbi, moto akobeta, ah, babenga Elbi. C'est par rapport à ça, papa, ya mosala wana ezaki famille te. Ntango bazokoma script, metteur en scène, ntango aosala film, aokoma, aomona bamoko personnage ya Ya mutu wana, ok. Mais si Fallou akenda, parce que les gens aussi bazotuna trop, hein, je sais même pas comment répondre. Camarade nanga fai na ya lelo samedi toyokanaki te na ye te. Si Fallou quoi, elle va bien. Fallait que nakende passer journée lelo. Camarade nanga sengo pardon devant le micro, oloba nanga mokuse oyo vraiment camarade na biso alonga biso complexe ya basi ya mbinga. Je t'aime beaucoup, merci. E camarade na mosala nga na fête yo. Voilà. Merci beaucoup, maman, pour la patience na yo. Merci. Bandeko batunaki tunaki, voilà, nous sommes à la fin de notre rubrique déjà. Baotuna yo e baotuna kala mingi te, boza surprise. Sérieux, hein? Eh, kala mingi te boza. Mère, memanga ndaki otiko ata kuna. Balokwa te, kala te, kopesa biso kaka temps mwa moke. Ok, merci beaucoup. Il y a une question ntango nayaki fai natuna, me natuni yango te. Émission kosala ata 3 heures du temps, papa, katakata ngo kuna noka bana. Problème te. Kolanda Daniel te, katango. Sikoyo question yango natuni yo ne te. Baquestion combien de fois? Te, question. One fali kaka yo moko, papa azotikaka ya pompa. En fait, eza question moko fali natuni, me natuni yango te, mais yo déjà na réponse nango. Obe so Daniel natuni na question na répondre ye boye mpona éviter na nga, parce que natuni yango mpe te. Question ezali nini? Te, nyonso tuni. Ah, sérieux? Otuni nga. Merci beaucoup. Bon, de la fin pour makambo aujourd'hui. Mais makambo fali masudikani otuni nga te. Film na biso tozongeli, papa. Ah oui. Makambo oyo otuna nga yango, ototuna nga. Betaki lisolo. Ah, Daniel. Reprise déjà ya chaîne ezongaki FM, un mot déjà pour bato basabone na Fanny Masudi officiel. Bosabone na Fanny Masudi officiel, bafilm ezongi. Bosabone na Fanny Masudi officiel, bafilm na biso ezongi. Merci na bato nyonso to botali émission. Place bomoni na lese bino, bolimbisanga. Naza motu, mais boyebaki nasali nanga mpe comédie mpo naza moto ya maboke na bino. Bolingaka fale mpe nasekisa bino. Fani na bino azali ndeko na bino, mwana na bino, bolingaka ka nde bolingaka nga. Et merci na bino nyonso tout. Merci beaucoup à ma famille, famille Masudi mobimba. Bienvenue Masudi japonais bela na maboko. Merci papa, papa ozomanke ngai. Merci papa, tonton Fali Masudi, tonton Marcel, tata Pauline Masudi, tantine Béa, Béa Masudi depuis France, et tonton Guy Masudi, boss Kolodola, papa Lekinanga, merci beaucoup à vous. Merci beaucoup, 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 beaucoup à ma deuxième maman, Magui Ntsona, je t'aime beaucoup, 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 beaucoup. Et merci beaucoup à Madame Dorcas MGV depuis Rennes. En tout cas, merci beaucoup, Madame Dorcas. Merci beaucoup, na bino nyonso bolinganga. Merci à Tante Evelyne Maya, African Queen, Reine, Angleterre na maboko. Mangani mobenga mbote na okenda wapi? Chimène Avoudile, merci beaucoup pour notre cadeau. Merci beaucoup à Maman Rit Ndina, merci beaucoup à Pauline Toutou, merci beaucoup à Jonas et moi, nos comme parents. Merci beaucoup à vous et merci beaucoup, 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 beaucoup à mes enfants de la maison. Christian, karateka na biso, tozalaka nde na ndako, mwa moke azala karateka, azala maître. Toso boye kobundisanga, ah, Christian kobeta bino, aza maître. Mon enfant, merci beaucoup à tous, de gros bisous Alex. Mes enfants de la maison, je vous adore, je vous adore. Cornelia, ma fille, baarabe, nzoto bassin boye, so otali ka bassin, okanisi ya na 32 ans, mais so otali elongi, omoni mwana 14 ans. O mwana nde nini? Ah, mwana nzambe na ngai, mwana. Merci beaucoup à Yaya chéri, Yaya chéri, Yaya chéri Kati Kalonji, merci beaucoup à toi, des gros bisous à toi. Bazomona biso inserre, yaya. Te, na ntango oloba bonga na tie bona bi te, nga nasali insert. Osali insert, yaya bassin. Mwana kokende na YouTube pamba, bato baya kokosela yebisa, bayokuta mpe na papa Fredi na ye. Sérieux, voilà. Merci beaucoup à Patricia. Merci beaucoup de toujours. Bureau. On a changé à bureau. Onésime. Merci beaucoup à toi, Merlène Niwa, garçon slim. Bertino Mayaya. De moi, merci beaucoup. Na bino surtout bolinganga et nga pe na lingaka bino mingi. Pona chité na pesi yo mbote encore. Bibi Baswa toujours. Tata na ngai alingako mingi. Merci beaucoup à Gétrude Kadima, partenaire de crime, toujours partenaire de crime. Ma fille Béni Moulanga, loin de ce prédicateur, je t'aime beaucoup. Faut bolata bien. Nasalaka bacommande, barobe ya civil, barobe ya libala, barobe normale, bachemise. Totinda yango Meta Mukedi depuis États-Unis, totindaka Jos Esimba mwana ya pas deux. Il n'y a pas de comme toi, bazala mibale, tozala yo moko Jos Esimba mwana depuis États-Unis. De gros bisous à toi. Nasala nga ba commande benga mama Fanny biloko eyaka ti États-Unis, mais daza na cliente na nga. Apesa biloko donc nateka vraiment cop hein. Ba film pe ezomi na Fanny Masudi officiel. Merci beaucoup à Daniel Obika, Bio News Télévision, bo s'abonner awa, bo bakisama, bo bakisama a polémique ya raté. Merci beaucoup à caméraman le plus swag. Toyeba te a caméraman, a boss, a PDG. Toko comprendre te obebisela ba one misala na bon. Uza caméraman olata kitoko, onyata bijou, onyata dollar. Engala sala biso. Osaka bongo po nini? Un Tadi. Tadi Ngala. Tadi Ngala, merci beaucoup à toi. L'école de bonne conduite. Ah, l'école? L'école de bonne conduite. C'est qu'elle est qui mais Eh! Tala niveau bakeno awa. Il y a des gens qui sont C'est pour un moment. Yango wana ko azo papa Fredel Ngabo yo porter plainte. Voilà, merci beaucoup maman Fanny d'être là et merci beaucoup pour la patience. Olingi na commissaire papa te pour la nini, olingi ndenga soit de kezo. Vraiment, Tadi Ngala, merci beaucoup. Nous sommes à la fin de notre rubrique tout ça biso hein. Merci beaucoup à toi. Merci Karine beaucoup. Manda privé personnel. Yanga ya motema. Bah, il y a devant toi des pièces. Pour aussi ça la biso. Chambre na cuisine. Même si maman Fanny ça la choix entre chambre na cuisine. Na kokende chambre. Et nous ils ont motivé yo. Chambre papa Freddy. Hein? Cuisine na papa Freddy na chambre papa Freddy. Pour ngai otie benga moni onka luka papa Freddy. Ah. Cuisine na chambre. Cuisine na chambre. C'est ba biso moko. Donc la chambre. La chambre nani? Papa Freddy. Eh. Ça est fini pour aujourd'hui, messieurs dames. Bon, l'heure de séparation est arrivée. On va la faire une chose que ça commencement. On a commencé. Beaucoup si on a la kuna pas d'ailleurs. C'est la on a la kuna. Pour la chambre pour la. Mais on y a où il y a bien malamu. On dans la chambre, ils ont motivé petit chicol ou dans la chambre. Chambre ya papa Freddy. Papa na chambre. Ah OK. Na chambre. Na Ah, je vois. Na chambre, au sol. Ah, j'étais ignorant. Na chambre, au sambila. Na chambre, au nguluma. Ok. Mais na cuisine, na olamba kana la bien. Sérieux. Chambre. Voilà, si Dieu ne revient pas, on va encore se retrouver dans le prochain numéro pour parler de notre rubrique. C'était la Fanny Masudi, l'artiste comédienne, au hasard pour émerger, hasard pour évoluer, on a pas vu province à Kinshasa. Rappelez-vous que retour déjà il y a FM Masudi TV, ils ont déjà sur place, donc ils de l'autre côté. Fanny Masudi officiel. Fanny Masudi TV Ah voilà pirataki donc Fanny Masudi officiel. So tu as au moment et ça l'a bien vraiment vous allez avoir motivé et ça l'a bien. Voilà, merci pour la fidélité et confiance. Nous avons fait la Love Story débat papa, il faut animer premier numéro. Ah OK, papa a dit qu'il a invité ouais. La Love Story débat. Tout ça, très belle émission. Tout ça, tout ça, ma tata na tata na moni makambo ya cuisine na chambre décortiquer en OK. Chambre yaya, la chambre. Merci beaucoup. Si Dieu ne revient pas, on va se retrouver dans le prochain numéro. Un grand merci à notre sponsor officiel, FPT Missalande. Transfert déjà pour s'effectuer de jour au jour avec beaucoup de sécurité. Merci beaucoup à Daddy, Paul, Fikipo et Momi. Comprenez, hein, derrière un grand homme, il y a toujours une grande dame, maman Nathalie Fikipo. Merci d'être là pour nous. Merci à tout le monde. Merci à ces grands messieurs, ces grandes dames. On va motiver. Pour ça, encore pour aller encore de l'avant. Merci beaucoup d'être là, la grande famille de Bika. Merci beaucoup à toi, Tadi Ngala, d'être là, hein, donc en mouvement cheval. Merci beaucoup. Si Dieu ne revient pas, comme je disais, maman Fanny, bye bye. Yo, ciao, boy. Moi, je te dis, je suis mariée. On a caprice. Bon. Mes fans, je vous aime. Merci beaucoup à vous. On a passé une mission au Konabino. Alors, c'était difficile pour moi, mais on a passé au Konabino. Je vous aime tellement, tellement, tellement. Il y a Soukaka et Yo, mon mari. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup d'être là pour moi. Je t'aime de tout mon cœur. Ta femme est là, yo tokanga misu na nga, yo tokanga abupia. Tu es terminus, donc pas na ona sima no mto yaki. Barchivo babombela donc sauf papa Freddy te na ke na nga couvent. Est-ce que non na mona mobali ko ayo? Je t'aime beaucoup. Voilà, bye bye.